mbote na bino nyonso tu PPDD na bino bato boza kolanda ngai na niveau ya télévision na yo pe ya niveau ya internet boza koyoka ngai na radio Nzambe ya lola ako continuer toujours na kopambola yo pe tokangi miso place tozali toyebisa Nzambe alobela biso na nzela liloba na ye tobondeli na kombo na Yesu Père éternel tika ete olobela biso lisusu na nzela liloba na yo nyonso tokoloba na esika oyo molimo mosantu tangisa biso pe tambwisa biso na nzela ya obéissance afin que vie na biso et continue toujours na ko vivre récite na yango na kombo na Yesu nde tobondeli tolobi amen. Thème oyo toza ko partager mokolo lelo et aller intitulé vivre dans l'obéissance de Dieu, c'est vivre à la gloire de Dieu. De Fongole dans Deutéronome 28, verset 1er. La Bible dit, si tu obéis à la voix de l'Éternel ton Dieu, en observant et en mettant en pratique tous ces commandements que j'ai prescrits aujourd'hui, alors l'Éternel ton Dieu te donnera la supériorité sur toutes les nations. Ba oyo nyonso bato saka liloba na Nzambe bangonde balaka na supériorité na ba nation. Ba oyo nyonso bato saka liloba na Nzambe bangonde ba vivre ka lola na mokili. Ba oyo nyonso bato saka liloba na Nzambe bangonde balaka na opportunité ya ko vivre lola na mabele. Kotambola na kati na obéissance eza kolatisa biso na kembo na Nzambe. Kotambola na kati na obéissance yango nde eza kopesa biso opportunité ya ko vivre Nzambe na ba œuvre na ye. La Bible dit selon Exode 33 verset 21 à 23 Nzambe abisi Moïse ozana besoin monanga liboso nanga oza permettre ya komona ngai mais na ko permettre yo omona mokongo na ngai wana ngai na koleka na gloire na ngai pe yo komata likolo ya rocher loboko na ngai eko simba yo pe wana yo kotala nga okomona kaka mokongo na ngai. Donc soko za kotambola na Nzambe elongo soki oza kotosa maloba na Nzambe nyonso tu oyo ezali ya Nzambe ekokoma pe partage na yo. Ba oyo nyonso batambolaka na Nzambe bangonde balaka na opportunité ya ko vivre puissance ya Nzambe na mokili. Kotambola na Nzambe na mokili eza ko garantir biso na ko vivre na ye lisusu na lola. Selon Genèse 5 verset 24 Enoch a sali 365 ans na Nzambe atambolele na mokili jusqu'à ce que Nzambe abendi na lola. Ce que za kotambola na Nzambe na mokili ça c'est garanti que Nzambe pe akobenda yo po ete otambola na ye na lola. Obéissance yango eza kokotisa biso na kati na multiplication ya bénédiction na biso. Soki toza ko tosa Nzambe toza kotosa liloba na ye nde to ekokotisa biso na kati ya multiplication ya bénédiction na biso. Makomi na Nzambe lobi na Genèse 22 verset 17 Nzambe bisa Abraham na kopambola yo pe na ko multiplier postérité na yo. Pourquoi Abraham abandaki kotambola na kati na obéissance? Soko za kotambola na kati na obéissance nde makambo nyonso tu ya lola ekokoma pe partage na yo. Kotambola na kati na obéissance yango eza ko provoquer ba porte ouverte. Ba porte ouverte pour eya na vie na biso esengeli tokota na lignée ya kotambola na obéissance nde tokomona ba porte na biso yango kofungama. La Bible dit selon Apocalypse 3 verset 8 Nzambe za koyebisa biso na yeyiba œuvre na bino mais boyei na puissance moke mais bo garder parole na nga na fond de cœur na bino na kofungola porte pe moto moko te akoya na capacité ya kokanga yango. Donc soko za kotambola na kati na obéissance Nzambe akofungola ba porte de tous côtés na vie na yo. Kotambola na kati na botosi Nzambe yango ne eza ko pousser biso vers au sommet. Okoki jamais kotindika mutuka pe otika lesika moko. Donc le même instant où kotindika mutuka yo pe bapa na yo eza kokende liboso. C'est la même chose
avec Dieu. Soko zako tosa makomi na nzambe, ozako tosa voix na nzambe, makambo na yo pe ekokende liboso. Na nzela ya obéissance, nde tozako provoquer ba signe pe merveille. Na nzela ya obéissance, nde tozako kota na ba signe pe ba merveille. La Bible dit selon Exode 7 verset 1er, nzambe abimeli Moïse na commission nzambe liboso ya makambo nyonso pe kende yebisa Pharaon atika pepe na ngai pona komi na posa pepe na ngai baya kosalela nga. Pe Moïse akendaki lolenge nzambe atindaki pe wana Moïse akomi liboso ya Pharaon. Eloko ngai na comprenaki na makomi oyo, Moïse alaki ni institution, mais akendaki kobundisa institution. Moïse alaki na protocole te, mais nzambe akomaki protocole à Moïse kokende kosengela Moïse ba rendez-vous à tout moment liboso ya Pharaon. Moïse akomaki na laisser aller la palais royal. Pourquoi? Parce que akomaki nzambe liboso ya makambo nyonso. Pe Moïse a présenté ba signe pe ba merveille liboso ya Pharaon. Personne ne dit Pharaon a tiki pe panzambe ba kende. La Bible dit selon Exode 14 verset 15, on a pe panzambe ba komi ko kende. Pe ba moni mer rouge, pe ba komi ko ganga, pe nzambe atuni Moïse pepe na ngai baza ko ganga nini? Moïse albi parce que ba moni mer. Nzambe bisi ba bo avancer. Pe Moïse wana baza ko avancer mer pe eza ko kabwana. La Bible dit selon Psaume 114 verset 3, mer moni peuple nzambe pe mer ekimi liboso na bango pe ba lekaki. Pourquoi? Pouvoir ya nzambe ezalaki liboso na bango. Donc soko za ko tambola na kati na obéissance, pouvoir ya nzambe ekokoma pe partage na yo. Obéissance de epusaka biso vers des signes et des merveilles. Na nzela ya obéissance de makambo nyonso tu o etosaka nzambe eza pe na capacité kotosa yo. Na nzela ya obéissance eza na eloko moko te ekoki kotelemela yo parce que oza kotosa voix ya nzambe. Makomi na nzambe lobi na Esaïe 43 verset 1er à 2. Même ici oza kotambola na mai komela yo te, même ici oza kotambola na moto ekosekisa yo te. Pourquoi? Ngai nzambe na ko accompagner yo. Donc soki nzambe aza ko accompagner yo, donc eza ne loko moko ta mbiskadi moko te koki ko simba vi na yo. Donc kotambola na nzambe na nzela ya obéissance eza ko pousser yo ozwa oyo nyonso to ezalaki ya yo na maboko. Kotambola na nzambe na nzela ya obéissance makambo nyonso oyo nzambe ayebisa yo sasire ekokokisama. Kotambola na nzambe na obéissance eza ko provoquer ba provision surnaturelle. Soko oza ko obéir maloba na nzambe oza ko provoquer ba provision surnaturelle. D'ailleurs il dit selon Exode 7 verset 35, batambolaki na désert pendant 40 ans pe bazangaki eloko moko te. Nzambe abandaki kokitisa man chaque jour pendant 40 ans. Pe nzambe abandaki kobatela bango na biloko na bango. Bana 5 ans babemaki na kati na Égypte. Wana bakomaki pendant 40 ans na désert, bakomaki na 45 ans. Bayaki na boutique moko te tekelaki bango bilamba ya kolata. Nzambe abandaki kokolisa bana 5 ans na bilamba na bango. Pe nzambe permettait que même si poussière na désert et soit bango. A permettait que te maladie et kweya likolo na bango. Pourquoi soki oza kotambola na nzambe, nzambe ako sécuriser yo na libota na yo. Soki oza kotambola na nzambe, nzambe ako sécuriser yo na makambo nyonso tu oyo ya vie na yo. Soki oza kotambola na nzambe de l'obéissance, nzambe ako sécuriser même si musala na yo okotombe na ba mbiskadi ya satana te. Pourquoi ba oyo tu batambola na kati na obéissance nde nzambe azalaka pe na nsima na bango po na kobomba bango. Comprendre bien la Bible dit selon Psaume 127 verset 1er, soki nzambe
abateli te moto akobatela akosala mosala ya pamba soki nzambe atongi vi na yo te moto akotonga akosala mosala ya pamba yango tosa kaka voix ya nzambe tambola na obéissance ndoko mona lola ekokoma réalité na vi na yo pe makambo nyonso oyo nzambe aloba mpona vi na yo okomona yango ekofaire accompli na sambeli nzambe wana oza koyoka ngai okokontinue toujours na kotambola liloba na nzambe tika nzambe ya lola nzela obéissance apesa yo héritage na yo oyo ozangaka na kombo na Yesu. Alléluia. Ndenge nini nakoki kodemere na obéissance pour na vivre gloire ya nzambe libela? Premier point, consulter les livres de l'Éternel à tout moment. La Bible dit selon Ésaïe 34 verset 16, la Bible dit consulter les livres de l'Éternel à tout moment. Lisez à tout moment. Aucun dé ne feront défaut. Donc tanga kali loba na nzambe à tout moment. Eza ne loko moko te ekosala yo défaut na yango. Ba o nyonso baza kotanga liloba na nzambe à tout moment. Bangonde ba vivre nzambe en réalité. La Bible dit selon Josué 1 verset 8. La Bible dit Dieu dit à Josué que ce livre de la loi ne s'éloigne pas de ta bouche. Médite-les jours et nuits pour agir fidèlement selon il est écrit. C'est alors tu réussiras. Sokolingi o réussir na makambo na yo nyonso. Comme toujours na ko consulter livre ya nzambe. Soko za ko tanga kaliloba na nzambe à tout moment. Nde okomona makambo nyonso tu o nzamba loba na makomi na ye ekozala pe réalité na vie na yo tika nzambe apesa yo kimia wana oza koluka na nzela ya makomi na ye au nom puissant de Jésus-Christ. Deuxième point, pratiquer ce que Dieu dit de faire. Donc sala o nzambe ayebisi yo sala. La Bible dit selon Jérémie 1 verset 5, nzambe ayebisi Jérémie avant que ozala formé na libunga mama na yo na yebaki yo pe na place ki yo lokola prophète ya nation poete yo olobela pepe na ngai na nzela na ngai Jérémie bisi nzambe nazali mola moke na yebi koloba te pe nzambe bina simbe monoko na yo o nyonso ti yo koloba ngai nzambe na ko confirmer yango pe Jérémie asala ki o nzambe ayebisa ki asala pe ba impact elandaki. Donc ntango za kosala o nzambe ayebisi yo sala okomona ba impact o nzambe alingaki comme réalité na bomoi na yo ekolata vie na yo. Obéissance yango nde eza kosala ete to vivre gloire ya nzambe pour toujours. Soko za kosala o nzambe ayebisi yo sala nde oko vivre lola na se mabele na sambeli nzambe tika o vivre lola na se mabele na vie na yo na kombo na Yesu nyonso tu oyo ko sala yango ezala na impact na vie na yo au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Troisième point, aimer à servir Dieu de tout ton cœur. Salela nzambe na motema na mobimba. La Bible dit selon Exode 23 verset 25 à 26, vous servez l'Éternel votre Dieu, je bénirai votre pain et votre lot, je loignerai la maladie au milieu de toi. Pourquoi tu vas saler la kanzambe, bazaka permettre ya kobela. Ce qui conseille la nzambe, ce que lingi o la permis na maladie conseille la nzambe te. Mais ce que lingi o la permis te na kobela, salela nzambe na motema na mobimba. Okomona nzambe akokitisa kembone na vie na yo pe maladi ekokoma musika na yo na verset 26 alobi stérile moko te akozala na kati na famille na yo. Stérilité ça kaka te kobota eza même ntina musala na osala ka musala mais ozwaka promotion te otekaka mais ozwaka résultat malamu te eza lokola stérilité evandi na domaine na yo. Mais tant oza kosalela nzambe nzambe ko permettre de stérilité wana za installer na vie na yo pe akolongola yango akomultiplier nyonso tu oyo ya vie na yo po komona oyo nyonso kosala ekoréussir na sambeli nzambe a multiplier ba faire na kombo na Yesu oyo nyonso tu yo kosala nzambe akotombola yango na kombo na Yesu parce que ko tosala liloba na nzambe makambo nyonso tu oyo nzambe aloba na nzela liloba na ye nzambe pe akozala mowumbu na yango pona kokokisa yango tika nzambe apambola yo na kombo na Yesu tolobi amen.
place ozali soki nano yamba Yesu comme Seigneur et Sauveur na yo te okangi misu mpe tosali prière oyo loba na nsima na ngai kolo Yesu na ye liboso na yo nayebeke naza mosomoki limbisa masomo na ngai kobanda lelo nakomi mwana na yo mpe nakozonga lisusu na nsima te natikali liboso na yo mpo nasalela yo jusqu'à ce ke nakozonga na lola nandimeli yo Nzambe yosali yango kobanda lelo nakomi mwana na Nzambe na nzela na Yesu Masiya nde tolobi amen. Nzambe apambola yo tozali poya oyo okomi mwana na Nzambe na nzela ya Yesu Masiya. Ha ha ha.